Bonjour à tous, bonjour à toutes et bienvenue sur Eurotech TV dans votre émission La Deuxième Bête. Alors la Deuxième Bête, c'est une émission que nous vous présentons tous les dimanches à partir des 14 h dans notre studio de Paris. Bandeko batali mbote na biso mbote bisika bozwami kimia na nzambe ezala kati na mabota na bino bisika nyonso bozwami ya solo comme d'habitude toyesu liboso na bino na poko lelo na émission na biso kitoko auto parlaka sur la deuxième bête lelo to memeli bino lisolo e uti musika na mboka Kinshasa eza na ndeko moko mosali na nzambe abengaki biso po a réagir pour abete la biso lisolo oyo ezo passer na kati na vie na ye eza histoire vraie parce que ye moko le concerné mutabenga ki biso yango toyeli bino yango lelo na pesi bino bonsoir bisika bozali lisolo na biso na poko lelo ezali eza na ndeko mosali na nzambe moko na mboka ya Kinshasa ezalaki na famille moko boye oye abandai ko poussa liboso na bango. Alors famille wana bazaki na mwana bango ya mwasi jeune fille na âge ya ba 13 ans 14 ans. Alors pasteur nenga ke nananda kwana kolandela famille wana esala ke akomi ko senga bango mwana bango ya jeune fille wana âge 14 ans abanda ko mena église ayibatika batikela ye mwana a former mwana po mwana kota na intercession po mwana za protocole na église. Alors famille na ba honneur nyonso bazalaki nango ya mosala nzambe ba pesa ki mosala nzambe mwana bango wana ya mwasi po amandoke na nzela nzambe. Alors ko kende mwana ke na kuna kati na église or que ye moko le pasteur titulaire a comme ko abiser na mwana wana ko bima na ye et suika na ye moko te na collaborateur na ye bazaki na ye a comme su ko bima na mwana wana. Alors mwana ndenga kenda ba prière famille balika kenda mwana kenda azana maboka malamu parce que mosala nzambe nde mtu encadre ka mwana. Alors esalaki muko mususu mwana na kati na ndako baboti bazomona lisusu mwana malamu te bazomona mwana malamu te yango biso pe baboti oui tango mosala nzamba yeko senga bino mwana vraiment tozala pe na nini confiance yango nde mutu ezolongola mutu o contrôler mutu te okoko tikela mutu mwana ya mwasi jeune fille akendaka na église. Oui c'est bien parce que c'est un pasteur mais il faut landela rappeler mwana na eska kenda na église est-ce que kenda réellement na église parce que famille o parce que pasteur confiance ami mara mwana ba ona kati na église. Alors comment ki na tango oyo ba mami kolo ya kati na libota ya mwana mwasi ba bande ko mwana clair lusute et sali ke ba poussali pembeni ya mwana ba ke na mwana hôpital. Alors ba ebisi bango ke mwana za na zemi déjà mwana âge à 14 ans que de 15 ans a na zemi. Alors sali ke ba vandisi mwana na libota ko tuna mwana mais yo na âge na ozu zemi ozeli yango wapi mwana ebisi famille alobi en tout cas ngai na zaboye na ebi mobali mususu te mobali oyo abimaka na ngai oyo akushaka na nga eza pasteur na adjoint na ye bango mibale nde babimaka na ngai mais soki na zemi seke eza zemi ya pasteur vraiment bandeko esali pasi pe mawa komona mwana ya muke ya âge ya 14 ans azokeye na 15 ans mwana se retrouver na zemi. Alors esalaki baboti pasi na maman. Alors sango wana te ekomi na matoi ya bana quartier bake kobuka église ya pasteur. Ntawa buka église ya pasteur aye na libota wana ba ebisi pasteur mais mwana na zemi mwana bike ezazemi na yo pasteur wana awangani alobi ke ezazemi na nga te seke ezali zemi ya collaborateur na ngai. Alors esalaki ke libota wana na kati na pasi wana bakende ko luka collaborateur ya pasteur ta bakomi kuna batuni ye ayebisi bango wi nga na muluba abi ngai na ndimi ke na bimina mwana bino mais ngai epa na biso na selon coutume na biso tozoka charge ya mutu mususu to bokola zemi na ye mais soki mwana oyo aza ya nga na ozwa mwana en charge mais soki aza ya nga te nga na opesa na nga mbongo mais mukolo mwana robota mabomona nini oyo koleka. Alors baboti bazongai na mwana bango na kati na pasi na mawana vraiment bazongai na mwana bango na ndako ba iboto garder mwana biso abota ba garder mwana abota
moi na ba na ndaka ba boti na ye et les pasteurs titulaires y église loko l'église ezaki sous terre ba na quartier pendant que église a comme ko kende côté na kat na ba bise ko kete ba marché alors ezaki na mukolo moko na kat na bis les pasteurs azoteya et loko moko ye bete na misu tant que bete na misu c'est que pasteur wana misu ekufaki ye tant misu ekufi ye entre temps famille wana ba garda mwana bango ba vai na mwana bango na ndako et ça dit que mwana eko botama tant mwana bota mandeko na ngai ezali mawa pe pasi makila ya mutu ato boyi yango makila na yo mwana botama bima mobimba ya pasteur titulaire mwana bima mobimba ya pasteur bakeko luka pasteur ba yebisi pasteur ya kotala mwana pasteur aina famille atindi bato ya famille na ye kotala mwana bamoni mwana mobimba ya ndeko na bango bandeko ezali pasi ezali pasi pasteur oya bengi biso yemoko les concernés alobi lelo vi na eza malamu te mais azo yeba te nini asala po ake na famille wana parce que mwana déjà azo kola aoke abi mane anane longi na ye mobimba mais pasteur lelo aza sous une église te musala nzambe po na ye ekufa asala sous musala nzambe te parce que église ba panja église yango to memeli bino lisolo wana na poko na lelo pasteur azo luka nini asala parce que akomi na culpabilité kati na ye o eza na mateya moko mosali na nzambe évangéliste timba te yaka biso alobi les chants du coq Pierre awanganaki Yesu mbala misatu alors tangu soso elelaki culpabilité koma kati na ye alobaki na nga boye soso kolela eleli alors pasteur lelo akomi na chant du coq lelo soso abete na matoi na ye pasteur akomi na kati na culpabilité azoyeba nini asala te alors mosala nzambe andaki be mission na biso en tout cas nzamba pambola ebisika azali papa wana a réagir ye moko alobi histoire na obete eza vrai eza yanga moko ngam na sala yango elongo na bandeko na nga na kati na plateau lelo na papa na biso papa Jean na évangéliste Ntimba liso to eli bino na poko lelo yango wana vraiment bandeko na nga ba na nzambe yo pe mosali na nzambe oyo ozali quelque part ta mususu obota pe na mwana batu owanga na zemi mais mwana wana azali ya yo ta mususu kaba zemba collaborateur na yo vraiment il est temps on se renoncer au loba bon récupérer ba makila na bino parce que ezali pas psychotique la batu mikumba lelo mwana oyo azoboka na boka bakoko na imto azoboka la mwana wana famille wana mwana bango ya mukie okatisi classe vraiment eza mawa bino o boza na kati na makambu oyo vraiment bo mekana ko se libérer parce que eza pasi pe mawa papa Jean vraiment likambo eza pasi. Aujourd'hui, nous sommes encore réunis autour de cette table avec toute l'équipe de la deuxième bête pour vous parler un petit peu des abus de pasteurs dans les églises. Même si vous commencez à nous critiquer, voilà, ils sont là que pour critiquer les pasteurs. Oui, on va critiquer les pasteurs qui ne marchent pas selon la parole de Dieu. Ça, on le conçoit. Bandeko Tozali Awa na évangéliste Ntimba. Bonjour évangéliste. Bonjour papa. Maman Sandra Moseka, bonjour. Bonjour papa. Alors on est toujours présent autour de cette table justement pour parler et surtout même s'il ne faut pas condamner, nous on condamne. On accepte qu'on va vous condamner, vous les aventuriers. Donc contre la bino vous allez régler la chair un jour. Donc voilà. Donc on a ainsi to yoki lisolo oyoki obeta Maman Sandra. Lisolo yo normalement ils ont makambu te to kura okuta na kata lingomba nzambe lingomba nzambe zali ya kobeba puisque toyebi te qui est pasteur et qui est féticheur toyebi te qui est pasteur qui est aventurier toyebi te nani ayebi parole de Dieu pona ko panzango na kata ya lingomba pona ko panzango na oyo bazwa na mikumba na kata lingomba po ete babi ki sa bazwa vie éternelle, toyebité. Donc le peuple de Dieu est perdu dans tout ça. Donc l'isolo outiko beta mama est touché na ndenga mukete puisque bisonyo soto baboti bisonyo soto tinda bana na nzela do sambo bisonyo soto accompagner bana de manière à ce que babanga mabe ba s'éloigner na mabe wana pour batambola selon les commandements de Dieu. Alors ndeko na ganti na oyo outiko lobama tokoki koyeba Bible lobinini. Merci papa pour ma parole. Ngana oloba boy. Tangu nzambe apesa batu makasi ya kotelema. Pona ko combattre.
Nzambe apesa bato pe lisusu na nguya ouais. Na capacité ya kokoma na esika oyo tozonga tokoma. Biso tozowela intérêt ya Nzambe. Jamais tokowela intérêt ya bato. Toko défendre pe ba individualité. Tozo défendre nde Nzambe. Te yonte to fandelia. Yango to fandelia. Donc Bible zoloba na mukanda na Exode 32 verset na 25. Kuno omona tant Moïse akena ngomba Aaron atire ko saka na peuple ya Nzambe. Nde ba obligé qui ça la so fodor poto banda ko adorer. Mais Bible bilo c'est Moïse akiti. Aye ko kuta bana Israël bazo ko adorer fodor. Et là on dit Moïse asalaki. Moïse abwaki même libango zaki nango il y a 10 commandements. Moïse a dit à Aaron, pourquoi au peuple Israël boué na kati ya trouble. Aaron a dit Moïse. Abi Moïse. Obi bien peuple na ondenga zalaka. Ba obligé kingai. Soki na boyaki na ningaki tomso ngeba bomanga na mabanga. Et Bible lobi na biso Moïse tanga kiti na ngomba. Et Nzambe alobi na Moïse. Que Moïse yebisa ba oyo balinga basana nini baleka boye. Et Bible lobi batu bakendaki mupandiza ba levi. Parce que ba levi balaki na mura Nzambe. Ba levi ba welaki intérêt ya Nzambe. Balaki wele intérêt ya mutu te. Et Nzambe alobi na bango. Abi Moïse yebisa ba levi bazwa mopanga oyo eza bambeli. Baboma bandeko na bango o batikali na ngambo wana. Bible lobi ba levi bazwi mopanga. Babandi ko boma bandeko na bango. Et Bible lobi ke Nzamba sepele na makambo wana. Apesi ba levi par ya mabele. Abi lelo kobanda lelo bozwi par ya mabele. Soki ba levi bazwi par mabele ezaki pona acte wana basalaki wana. Tolito lobandim na kati ya contexte wana. Ba levi basaki par ya Nzambe. Que ba welaki intérêt ba tuté mais welaki intérêt ya Nzambe. Tangu Bible lobi ba levi amisi bopanga. Oh, tozomona mbeli loko la parole de Dieu papa. Jérémie 48 verset 10. Bible lobi nini? Ala ke la mama be oya kozwa mbeli na yasenini. Azongisi yango na sima na tango ya bitumba. Oh, mbeli obiso toza nango lelo. C'est la parole de Dieu. Amen. Liloba Nzambe papa ezokisaka kaka. Lorsque tozo te ya repentance, ezala milimo Nzamba bongisa. Ba oyo ba osana nini? Ba kozala sauver à partir ya voix oyo ezokobima kati nesika oyo. Donc tozo sala part oyo ba levi basalaki. C'est pourquoi moni ndeko oyo tango yoki message asali nini? À réagir. Vous avez donc repentance lorsque muto yoki conscience muto sali ndeti ndaka mutu agir. Décision de muto ko se repentir. Tant tozo ba repentance c'est que eza kotika mabe. Muto tiki mabe muto a changé vie. Donc yango tozo ko ba repentance. Avant au mona ndeko oyo na message au moment sans dauti ko pesa. Azaki kotambola. Bon, je ne sais pas, tu es évité. Si tu as bon ami à solo, tu n'es pas bon ami à solo. Donc, il y a un problème, il y a dans Nzambe. Ndeko pasteur. Ndeko pasteur ou abengi. Avant, au mona, vie oya zaki ko sala. Yango na tangu su ezambu kaka mwana te, oya sali babloka nde mwana. Ah, c'est ça. Tangu su ezaka kaka mwana te. Oye mona ni Eza ya mwana. Eza ya mwana. Mais oye bomba mi to éviter papa. Ezali kokamwa mingi ke mutu oyo abengami moponami oyo vraiment asangisi bato na kati ya lingomba oyo bato baza kolanda balobi ye nde mosali na Nzambe ye nde esika nini tokozwa nzela ya libiko ye nde ifo tokangama na ye mpo ete jour Jésus akozonga tozwa bokonzi ya likolo me ye nde azwa koabize na bato me bato wana nayebi te soki vraiment nalakeli mabe te me
to mingi to mona bango bazo kweya lokwa ba mpese liboso ya la chair et nakanti mkwana nde bato ba puisque lelo nakanti tozo mona ngo na ba réseaux sociaux neni ni ba pasteur basina okufa ebele bazo kufa lokwa banzinzi yo mutu oza na mission wana promesse papa tomonaki Abraham balembaki mpe mokili mais lokola azalaki na promesse ya nzambe nzambe abomaki ete aumeli mais lelo pourquoi biso lelo toumela te boumela te puisque ozotambola mais oza na promesse ya nzambe ozakotambola na ndenge na yo moko oza na mission nzambe atindaki yo voilà oza na mission tomoni bana bilaka bakufi te mais comment lelo basala nzambe omona akufi mais ta musu ba promesse nzambe ça se réaliser pe mais akufi kaka te maman lelo maladie nyonso ya mabe o ya makasi wana nakati mingi pe ta musu bazana ba sida mais bazo ngo déclarer ngo te mais maladie o ya mabe o za incurable wana okuta soit okuta ngo pa musa na nzambe soit okuta ngo pa mwasi na ye maladie nyonso donc mingi baboni ba maladie soki ezalaka que tous les pasteurs pas serviteurs nyonso oyo enfin entre guillemets ba pasteur mais nazoloba ba pasteur lokuta oui o bazotambola bien te wana soki otali ba maladie o baza nango c'est-à-dire que ne pas munganga yebi soki ah maman papa biso toyebi yango te simplement puisque mikumba ya masumu eleki ebele mikumba ya masumu eleki ebele ndeko toleka na parole de Dieu nanganti opesi exemple ya balevi ndenge nini bazwaki mabele puisque ezaki promesse ya nzambe mais est-ce que normalement il faut vraiment na kata lingoma tout trouver makambo to retrouver na moi lelo papa basala nzambe mingi bana bosenga ya délivrance mais mosala nzambe nayebi te bango soki bakendaka kokonfese wapi soki bakendaka kosala bakiri na mpa banani mais au moins aujourd'hui bandimi kaka nde bayaka mpa basala nzambe mosala nzambe bango azotambola bien te ongolobake basala nzambe bango basala cure d'âme te bango bakosala cure d'âme mpa nani orgueil eleki bango donc basala cure d'âme te même soki na kati ya ndako eza ya kobeba ou bien tambolaki mabe puisque mingi mpe lokwa batushaka bandeko basi et donc ye cure d'âme eza te quoi bakosala cure d'âme mpa ya nani te menga na kanisa baza na place moko spéciale oyo basala ya nzambe oyo place bango bakendaka lokwa na mire à lamentation baki kolela et puis masumu elimbisami donc bafana na bango kani wana ndenge même maman ou papa oyo tolobana c'est-à-dire que atika neka na position wana oui atika na position de église panzana papa yango moni tolobaka met fois au moni na vie chrétienne esengeli na mutu aza na père spirituel na musala nzambe il faut na père spirituel mais lelo romona ebela basali na nzambe tout n'est père spirituel nani ayebité père spirituel esengeli ayebité ou bien azana été pe esengeli na mutu aza ba mentor parce que ba mentor bazana pour ba aider biso donc ba mentor bazana ba conseiller spirituel bazali que papa jazana a conseiller spirituel nanga et si ko moni ke na obunga te mama et si ko zo bunga fo zo ngaboyi donc oza ezana mutu moko oyo azo nso na nzela preuve neso tozaka na kati na bible to mona Pierre na kati na prison Pierre alalaka pongi parce que comment il est désespéré alors il fallait nzamba tinda ange aya po asekouye donc cela veut dire mutu na vivre na mutu moko aza pembe na yo donc ndina za évangile ntimba boye donc là ko ça ana moni otenga mate évangile kote oke mabe soka mote masa nza musala nzambe fo zonga boye donc esengeli na batu yango moni Yesu ye moko atinda ki ba disciples bazaki mibale donc donc tambola mibale parce que déjà mibale ça déjà force donc si comme moko ke na kotenga moko ke ne ko soutenir muninga pas zonga nzela mais lelo au mona basala nzambe belé baza ana mentor te ana père spirituel te ana conseiller spirituel te que muto ko pesa ka conseil moko poste qui sanga nzela tout wana baza pemé na ba diaconesse ba évangéliste papa yo za évangéliste yo ozalaki conseiller à pasteur puisque ozalaki pemé na quand même papa et a passé ministère na monsieur évangéliste ba négligemment makasi pour la niaise musala kitoko ils ont musala malam musala makasi o Yesu asala ki pesa ki na mututu na acte des apôtres ba bible tout bokene rotea ba disciple donc mokili mo mabai ba comment nzambe olobi yango papa mais lelo o mona mta fin évangéliste que aux évangélistes c'était ou gagneur d'âme mais un évangéliste c'est un gagneur d'âme qui a gagné Pierre nalobi yo évangéliste ndo zana so ba yeso que non aux évangélistes aux gagneurs d'âme ba diminuer non
Odinengate, on l'a dit, qui a gagné Pierre? Nani a gagné Paul? Nani a gagné Matthieu? On dirait moi grade. Moi, je suis évangéliste. Boniko, je suis évangéliste. On dirait que vous avez le pouvoir. Parce que c'est le pouvoir, mon invité. Et ça a beaucoup négligé le ministère de oh, ministère Makasi Yangwana. Jésus-Christ a dit pour convaincre le mouvement intime. Évangéliste Adam Deke. Évangéliste Adam Mouto Azo Pumbwe. Alors que Gwandi ba am. Yo kasi ba pasteur ba ma fier pour ani. Tant que évangéliste Azo kende ko sa musala. Na zona ba am yeta musala bi ne pas sa amte. On peut aller Jack Daniel na. Ah bi ne pas sa amte. Donc l'église ezoya ko tonda bi ne pas sa amte. Ana droit ya ko bengala même mpate ya Nzambe na tongo même na poko bengani. Papa ko gagner âme ya Nzambe a passe. Ça passe hein. Toke ko gagner un moment to kina ko zo même ba ka o mo to yaka na ngwa. Tant to kina ko gagner ba âme mo na batu bazolela. Batu bavana ba ndako déception leki. Ba problème leki. Ba problème leki na ba vie ya batu donc pour la nini bato ba yebi passe ya ba âme ya Nzambe te. O muto yebi passe ya ba brebis. Alors David allait na Zamba. A battre ba brebis. Bible le bitamba ux wazako ya. Soit simbika ta brebis moko. David azako kende ko botola ux. A botoli brebis na munoko ux. Pas yebi passe ni. A yebi passe ya brebis oya zo ko bokola. Mais aujourd'hui ça ndenge on a terre papa. Ya momoni maman Sandra lobike. Tuna basala Nzambe ningi bali kakao. Tata oya mulimo azanani. A lo bati. Mso yebite. Bamsou papa ba omo go somba ba mentor. Pour Azala. Pour Azala. Si ko tanga go somba ana professeur mona ba ba okende ba Dubai ba Afrique du Sud. Ba okende ba Nigeria, na mona moko alongo Nigeria kiti Kisasa. Grand pasteur ne ba omo ba grand pasteur. A consacré na Kisasa. Alongo sur Nigeria kiti Kisasa. Bon, puisque na Kisasa va s'agiter. Bon, ba kendanga na ninga bien te. Toti kolanda lisolo moko na mama Sandra pasteur moko na kati Kisasa akenda tina kati ya ndako ba ya nini na église ba sango akenda ko somba ba sang ba huile ba parfum ba biloko ba sango ba salelaka mais surtout le moi qui nous le moi na tobi bon de l'autre côté de Libye keza to comment ça relation ba sango mais ba pratique wana le londe ya moza na kati ya église. Tout le monde a ba sultan des zongi, tout yango za ba croix ya ba sango ezongi, ba échappe. Est-ce que ça la signification moko? Non, ba biloko wana papa na uta ko lo bango l'émission où il est kaki. Biloko wana eza ba ombre. Tu vois ce qu'on a réalité. Ya omoni tant Israël ba tunisi Moïse. Ba bi montre-nous les pères. To kaka ka Nzamba lobi Nzamba lobi Nzamba lobi. Aujourd'hui biso pe to la besoin de ça nini. To kan to mo la Nzambe wana. On atteint un cas là, bakoka komona Nzambe boyete. So moni Nzambe selon loi faut kufa. Parce qu'il y avait encore la loi. Maman Sandra, pardon papa. Maman Sandra, on a zonga na solo puisque na landa ki na boke binyonso. Olobi par moment pasteur alobi ezangaité moi na mobile alobi ezangaité mais les solo ne soka ndenge nini. Finalement moi na za nani. Donc moi naza pasteur, moi naza pasteur titulaire. Et pasteur siko moi naza ndako pasteur. Non, moi naza ndako pasteur te, siko na minute o tozo loba, pasteur a bengi biso, pasteur azo senga biso to aider le asala nini po akende kozwa moi récupérer moi. Mais il fallait qu'il pèse pasteur, il fallait qu'il pèse comme mona yo, to ngaki to diffusion na réseaux sociaux pour bailler ba ki ba pasteur à lokuta baza. C'est ce que nous on cherche. On ne cherche pas à être derrière les faux pasteurs. On ne cherche pas à soutenir ma benakata mamangoma. Il fallait repérer ça comme on a eu na église yozalaki tongaki to diffuser au bien, tongaki to rendre une star dans le monde. Puisque misala na biso to cautionner monter. Donc maman to les gars. Donc pasteur à l'obi donc pasteur à l'obi to aider maman na lundi masolo na bino
alobi naza moko ya basala nzambe ya faux oh na bebisi musala nzambe te azaki sincère te mais azaki non alobi en bien te alobi il fallait que le azaki moko ya basala nzambe ya lokuta voilà bon ye abi bengi abi abebisi musala nzambe parce que ezalaki famille oyo bande kopesa ye considération ezalaki famille oyo vraiment bande ko respecter près bande apesaki bango mwana papa melika bango za pasi pona biso baboti comment ngai mutu oyo azali mobali aye kosenga mwana nga mwasi oui pasteur toboyi te papa musala nzambe mais na makambu oyo eza na mokili oyo na baréalité oyo mona mokili oyo ngai pe moboti na misi mwana nga déjà jeune fille na pesi pa pasteur ke dans l'église donc ngai maman na tikali pe papa lika musto konena baboti pe et puis bana mikolo oyo na kati te mama omoni kaka mwana ta muso aza na 10 ans aza mwana sa komi on dirait aza na 16 ans 17 ans mais il faut surveiller mwana malamu il faut surveiller mwana malamu bino mwana nzoto komi ya mwasi il faut okeba puisque misu ya bato mabe ezali na sima donc botika mwana okela na église donc donc akende kuna pasteur yemoko titulaire azozwa mwana pasteur adjoint na azozwa mwana donc butu azotambola oyo atamboli na mwana oyo atamboli na mwana donc bango mibale pasteur adjoint na pasteur titulaire donc bakomisaki mwana donc bilanga na bango yosakana na ye mwana ya 14 ans papa 14 ans mwana ya ba babisi ye mwana kati classe na ye lelo mwana on se retrouver na mwana maboko mais mwana bote mobimba ya pasteur nzamba la te c'est ça nzamba la te mwana bote mobimba ya pasteur yango papa vraiment na lisolo oyo vraiment na nsi na introduction na betaki c'était la basala nzambe soko yebi ke obota mwana na famille moko boye ke oye oza conscient bi ke mwana na za yo ke makila na za na mutu musu sa bokola eto makila parce que lelo baboti wa babokola mwana bango babokola koko na bango ye moko ta mususu mama wana mbongo alinga tangisa mwana na vie conjoncture mboka na biso lelo ko kolie kosomela bébé wana miliki et puis ye moko mwana ko imaginer que mwana zokola ebi ke non papa ayebanité ou bien papa awangana ngai ou bien papa mais bande ko boza na conscience quand même ata kutu ki voyo ngo ata kutu ki bolola ngo ndeni ne okotika mwana akoliti na niveau moko boy oya komi na raisonnement ya bomoto abada okanza ke non ngande na za boye na papa te awebza baninga nendeni et puis yo zo sambela ke nzamba bénir yo ya solo wana mais za makila na quelque part ta mususu ekufa nzala eza makila na quelque part bazo bokola ye na mbongo ta mususu ya pasi ba bokola makila na papa to kondana ka batu oyo ya maison mère mais ngai na sepela nga na bango parce que bango so maison mère le bango parce que ba yo kanza ke ya te mais catholique papa na sepela nga na bango parce que soki azui mwasi ya wote ya mwasi papa azora charge ya mwasi et puis alongone sang qui sango te musupa alongone a été aneka na kati wana mais ana mwasi ne afutela ke ndaku ba autangisa ba ne bekola bien ta musupa mona azui mwasi na bana tini bana mikila poto. Alors nakanisi eloko wana elamusi lisolo moko ngai naza mwana bandal donc l'air tozoko kola tozaki na sango moko kombone Père Lequi bon Père Lequi wana azaki responsable la paroisse ya Saint-Michel na Bandal et tozaki pe na basango ebele hein basango wana ba batu mwindu ya mindele mais ya batu mwindu bazaki na kotambola moko ya propreté donc voilà mais maman camarade na biso kaka maman camarade na biso ye bango bazalaki 4h du matin la mutu bake kombo l'église mais maman na mobali ne aza ingénieur asisi na Liège un ingénieur connu na Kinshasa situation est bien moi ce qui toko bana qui toko batanga en internat mais maman na yetongo pour nzamba béni libota na ngai yakene akene ne esprit ma bête kenaka komboli papa abandaki azo kombola libanda akoti abandi okombola l'église tango asisi kokombola l'église babandi okombola couloir tango asisi okombola couloir akoti akomokombola na chambre ya sango esika makambo nyonso esukaki yango wana sango azaki obligé alongola mama na kati ya libala epai ya ingénieur afutela ye ndaku une chambre salon na sima ya mbinza kuna na yebisu tene na yebisu nde babenga ngo te na bosani bakombo donc mais sima ya mbinza ozone donc azofutela ndako kuna akimi ndako libala atiki nyoso na kati ya ndako
mais ezaki soni ya ndenge pour na bana ba camarade mso toza kola na bango tozaki ba ela na ba première CO ba nini mais mama kenda mais titan to na ba poto na éviter situation na ekomi ndeni pour na ko fungola ka ke pour na koloba ke no ba mama bokena l'église et cause la ke voyou wana ya pasteur abusé na yo akokipe ko abuser na bana na o ndenge lisolo to betaki ya ndeko wana aza ndeko te c'est un voyou Rigen ou aza na prison pasteur voyou wana abuser ba mama abuser na bana atali o mama oza kitoko papa abandi okita na bana soki pe ba sœur baza wana ya bien ya famille moko akokita na bango akena bango nzela moko baza ebele awa baza ebele na émission oyo liboso comment rétablir l'ordre dans l'église na beta lisolo ya ndeko moko famille ezaka na France awa ndeko wana bakenda osemba na église pasteur azwi mama azwi na bana ya basi lokola mama aza commerçante baba métisse azwi mama ali lokola mwana moko asalaka na SFR mosusu asalaka na banque asangisi mama na bana ye pour garantir dans les situations financières il faut avoir mutu moko aza stable dans la vie. Nakanisi bandeko bolandi lisolo ya mama Sandra bolandi ndenge nini il faut que ça attention na bana auto tindaka na l'église surtout na poto mwana kokozala azana 12 ans mais okomona on dirait a commis na 17 ans 18 ans. Et puis bana pe mingi bazali wana balinga koloba ba âge na bango ya vrai so moni ke nzoto se pusani bango pe bakosaka oh non j'ai 21 ans oh j'ai bonaboye donc pasteur a kosé na ba verset moko erroné pour akwesa mwana tan akwei azuzemi je vois très mal un enfant mon keka de bazongela de la classe mais donc musala yo sali wana ti ba 14 15 ans et kena mai mwana komi poussette na 14 ans. Alors, maman ou le bini ni pour aussi dit ça pour la bande de koyo bakolanda lisolo. Papa ngai conseil nazo pesa na obeta mingi sete na baboti. Parce que quand on mususu pe ezali irresponsabilité na biso baboti. Parce que to link ko surveiller ba na biso te. Puisque to so yebi ke ba passer na mabe baza. Et donc to yebi ke to na ba lou na kati ba na kati ba taba. Alors tous à la vigilance na bana biso surtout bana biso ya baso tous à la vraiment vigilant ko na bango parce que mutaro kende akosi mwana moi 100 €, moi 50 €, akosi mwana makamba promesse moko boye ake asakai na mwana ta mususu mwana ana venir moko meilleur liboso na ye au mona lelo ba arrêter vie à mwana parce que pour nini pour mwana ko na charge moko songolo vraiment ba boti tous à la misu makasi likolo bana biso abasi toboite bana bakende église mais maman yo dimanche ba jour ya kilt kumba mwana na yo ke na église tango église esili obimina bana na yo ozongi na bango ndaku soki bana réunion toboite bana fima sa musala nzambe bakosa na protocole bakosa na chorale mais il faut osala kawana o assister bango esili obimina bana yo oke na bango parce que papa l'autre mo makambo ebele pasteur yemoko en plus il est là moni na bato bazana c'est pas pasteur le ko la yebi que pasteur yemoko azorane bato na église alors comment on bato c'est ça et yempe a comme star pour le long il faut qu'on se le dise la vérité ba pasteur ba comment ba Kofi ba papa Wemba ba JB ba Wera Léon na l'église ba pasteur moi star hein le long ba misi ba star te ba vrai star ba pasteur siko na ba o baza ba collaborateur na bango ba mo abiser na bato so lingo kutana pasteur neni oye il faut ngana bimana pour na kutana na pasteur c'est ça et papa to ma réalité c'est bien le ma église oyo alors ba boti faut pas la misu makasi na bana biso abasi surtout bana biso abasi pona bana mbali ba osala yango te mais na bana biso abasi poto lebi comme on a bana ba poussette na nzela lebi papa au moins mwana muke na âge 16 ans na poussette na kumba poussette na nzela et ça vraiment ma mingi ba parents to surveiller bana biso poto likamwe comme libota o papa et donc c'est ça le problème yango to bet c'était vraiment babo tito surveiller bana biso et alors moi malam vraiment évangile Sintimba vraiment papa nga conseil na ngeza pona basala nzambe omoni le problème ko wumela mais ceux qui ont traité problème wana te tanyo surtout et loko yo sala et bandolobela ko na mtema na les chants du coq nyoso yo sala bandolobela ko na mtema na donc problème yo sala faut sala tout autre temps amen ozomona tant que mosala nzambe basanza mingi
a hôtel mazote ya mais makambo tam so hôtel ya moté culpabilité dans katina ye mo azote ya mayebi ke makambo la oloba ya moté ngala sailaka ozomo c'est pourquoi moi on a bateau bafana na bana banda kumoko oui ate mambote ya kana isa il suffit ka moto afana ke pa na ye ngana na yoka mo pa bande wa passer rebelle ah ouais azote ana tika bitumbeza kina ndako lobi ya osana te tam suka na tongwa na avabima ba swana na ndenga mukete na mama et tant ba komi liboso semblant nzamba pambolo ya lokuta toke papa eza pas c'est papa donc basala nzambe mingi bana besoin ya kosala repentance mingi bana besoin ya kozonga na nzela nzambe donc totindaka te peuple ya nzambe ke non faut se repentir tant mosusu makambo oyo peuple ya nzambe osala eza mokie mais makambo ya grave oyo basala nzambe basalaka ozomona hypocrisie evandi na milieu ya basali ya nzambe na ndenge osala bazolongolisa basi bazemi ntongo midi poko bazolongolisa toutaki kobeta masa na beta lisolo moko ya association moko ya falidek na mission te koleka falidek wana papa bazalaki bien organisé na badocteur na bango na kati na badocteur na kati donc bazosala makambo mosu ekwei lelo lobi bake barangeamo bazalaki bien organisé bapanza na baeglise lelo tooloba l'église konda konde koma ba miki bazo kolela ba oui ezaki ya nzambe te voilà bandeko nangati to suki awa pona lelo nako tika binote sans que na pesa mbote na bandeko balandi na biso o balanda biso batinda biso ba message nako pesa bongo mbote epai ya pasteur Wemba na kati ya Luxembourg Ben Wemba na pesio mbote mingi yona lingomba na yo amour de Dieu donc de pesio mbote na Eurotech TV on est de cœur avec vous to pesi mbote lisusu na Bruxelles na papa Pai Kamani Jojo Kamani na kati ya Maiman na kati ya Bruxelles donc mbote to yebike mikolo yo to monanité donc calamité to monde nous organiser événement munene kuna donc ba adoration ba louange ba donc mbote donc mbote mingi na bino batu bozolanda biso donc pona lelo to suki awa na kanti mama ozana liloba pona suki ça oui liloba suka ngana pesa kaka ngana profiter na occasion oyo na souhaiter ba joyeux anniversaire na mentor nangai papa prophète les prophètes des nations Jansin Zambi Jansin Zambi Tikotak joyeux anniversaire papa joyeux anniversaire papa mbula sika vraiment ezala année ya makambo minene nzambe abaki selo sagesse ozala ranango vraiment et comme aldisu belé vraiment ba joyeux anniversaire papa bisiko zali. Merci beaucoup et à très bientôt sur Eurotech TV. Merci de partager nos vidéos. Merci de vous abonner, vous qui nous découvrez pour la première fois. Et à très bientôt chez vous. Au revoir. Au revoir.